Mpona le 31 décembre, eh pardon, ere oluka salle mpona date ya le 31 décembre, salle oyo emonanaki ezalaki vide, oyo ezalaki dispo, ezalaki kaka théâtre de gymnase de Maribel. Lokola déjà azalaki na souci ya date wana, papa chéri asala retour, azalaki na choix te, apréféraki kaka bazwa salle wana. 1 800 places eza déjà monene. Déjà olobi ke Didier Lacoste awa eliaki ye. So totie kaka na Kin awa, village Chetemba ya espace ouvert, mais na asir te ekekoma ba 3000, ba 2000 mpe na ndimi te. Apeka babilo mo lokwa ba 800 place na ba village Chetemba ya bien. So tokende yango mpenza bien, parce que ezalaka concert VIP, bato bafandaka, mais emelaka bato, baartiste congolais oyo baza base na Kino, bafanda na Kino, emelaka bango village Etemba. Soki tokie sikoyo 800 place wana, eza concert oyo papa chéri obeta, osala retour na nde toosolola. Mais avec quel billet, quel coût ya billet? C'est 100 euros, sans polémique. Toyebi bacoût ya babillet. Bandeko mosusu babeti, bamosusu babeti baconcert ba 35, ba 45, ba 30 euros. Ata soki batie bacatégorie catégorie na bibele mpe na bacatégorie na bango, bakomaki na ba 100 euros te. Mais papa chéri atie 100 euros, catégorie eza te, o fosse en or, o VIP, o classe normale, o première fosse, nini, rien, 100 euros. Parce que soki toyebi, totia déjà 100 euros multiplié par 800, omona déjà coût déjà. Ah. Kano ya billet wana, c'est pas une mince affaire, hein. Ah. Eza blague te, gosse. 800 place wana kaka yo mondo olobaki Didier Lacoste atie boye, epesa baeko. Boki obeta mpe sala monene, mais est ce que boffrir bato le meilleur son ya bien, spectacle ya bien? Mais boke bobeti sala monene. Toniye baeffort baartiste basali te, mais tosolola kaka mpo toyebi baretombées oyo esalami na basalle oyo bandeko bake babeti ya minene. Toyebi bamosusu par rapport, toboyi na biso polémique, barideau mpe etiamaki. Boke bobeti sala monene, est ce que sala monene yango bopesaki bato bayaki otala wana bazalaki satisfait 100? Est ce que spectacle ezalaki ya bien? Est ce que ezalaki au rendez-vous? C'est ça. Son C'est ça aussi une autre Bobetaki musique ya bien, parce que tose voiler baface te. Na matière ya live, toyebi kote wana papa chéri asalaka blague te. Gos Dikambala, côté ya live mpenza, kote wana mpenza souve mpenza, asalela yango blague te. BCBG ezala déjà machine ya musique, parce que so otali ata baséance ya barépétition oyo azoposte na basnap na ye, ozosentir son ya répétition, dirait eza déjà son ya concert. C'est-à-dire omonaki artiste azo se poumoner, azotravaille po pesa le meilleur. Bato baminimiser 800 place wana te. Tolandi producteur alobi ezaka salle oyo emonanaki, mais après concert oyo ekobetama samedi prochain, bacontre ezali, basale eza nango, akobeta kaka. Mondi olobi ke eza nango mpe bien, abandi yango progressivement yele na 800. Bon, eza mpe constat oyo osali, nga mpe nasalaki yango, nasalaki yango mpe kotala. Toyebi manager actuellement ya papa chéri eza Baber et tout. Toyebi manager international eza Beber et tout. Mais ntango déjà ke ye moko acroise les bras, nayebi te, parce que ye te nde moto aproduit JB Mpiana. Yango amoni ke eza important te asala nini wana. Nga mo mpe lobi nafandaki, namekaki un peu koréfléchir sur ça. Naomona, on dirait soki eza réellement kaka ye moto aza manager actuellement, azoaider vraiment artiste te, bazoaider artiste te, parce que nde olobi kaka bambo bapage wana. Lelo oyo monde, baartiste bamo évolue na bapage na bango, na baréseaux sociaux surtout. Eza mambo ya kala te, nde batiktok ezalaki te, bafacebook, bato bando s'intéresse nango te. Mais lelo oyo eza ke il faut artiste apubliaka bainfo na ye na bapage na ye lokwa bafacebook, apubliaka babiloko na ye na batiktok. Nde tomona baartiste mosusu baosala yango. Eza biloko oyo eza actuellement, oyo eza na évolution. Tokoki oloba teke papa chéri oyo tofandaka bongo asalela yango te. Non, il faut asala yango, parce que moto mosusu mpo akozala bleu, atali peut-être baémission na biso nde tosala te, mais omwana na TikTok oki ozala mpe boye, amonaki page officielle ya compte officiel ya TikTok ya JB Mpiana, amoni ke baolobela concert, basali sport moko oyo ezolobela concert. Akoki zape boye na Facebook, amoni page officielle ya papa chéri JB Mpiana, bapublie affiche officielle oyo ezolobela concert. Omona bapublicité wana mpe na baréseau ekoma kojouer. Rôle moko ya makasi. Ekoma mpe façon moko bastar na biso, baartiste bakoma kose faire booster. Omona artiste akoki ozala na répétition en dehors ya ndenge azoposte na basnap na ye, mais bakosala condensé moko, eloko moko ya ata ba 4 minutes, batie biso ata ba temps fort ya séance ya répétition, ekosala mpe kitoko makasi. Lelo Gosse Dikambala, to néglige yango te. Toomona baleki ya Papa Chéri bazosala yango. So otali Ferre Gola azo offrir bato barépétition spéciale na bapage officielle, na bafacebook, na batiktok, nazozwa batemps fort ya barépétition, azosala yango. Ezobooste non seulement ye moko artiste, ezosala mpe, ezobooste mpe baartiste oyo baza kocollaborer, kotravailler na leader oyo eza lokwa JB mpe lokwa tolobela Papa Chéri, parce que en dehors baartiste oyo baza na bacompte TikTok na bango, aura oyo ekozala na compte ya ye moko mokolo likambo ki ye JB Mpiana ekozala différent na oyo bango moko baartiste bazosala. Na mpo na concert, déjà nga na koinvite bato bazwi no babillet te, parce que faut tozala clair, jusqu'à maintenant toyoki lisolo sold out te. Bato faut basomba babillet, eza très important. Concert po ezala concert, premièrement toyebi ke ezala rare soki baartiste baa likolo ya podium babeti, mais elengi ya concert ekomaka ntango public eza au rendez-vous. Omoni ntango artiste atiaka micro, basengaka nsima esala nini? Edose. Retour wana ya public nde epesaka concert goût. Alors bato oyo basombi bana babillet te, bavrai vrai, bakende osomba babillet. Bakosomba billet na Fnac, en dehors ya Fnac, na place physique boye, bakokende kaka na place salle ezali, bakosomba, bakozwa vraiment babillet. Oyo eza important, bato basomba nde vraiment babillet, parce que déjà totikali na mikolo otanga. Lelo toza le 2, lelo toza le 2, totikali na 8 jours seulement pour concert ebetama. 8 jours. 8 jours tokonte. Lelo toza le 2, lobi ozala le 3, ti toma le 10, totikali na 8 jours po concert ebetama. Alors bandeko basomba vraiment babillet, basomba babillet oyo eza important vraiment makasi, beaucoup plus yango wana, babillet nde esombama. Babillet esombama. Voilà, tout le plaisir est pour moi de vous retrouver encore une fois dans nos chaînes partenaires, chers amis le spectateur. Bonjour, bienvenue dans notre tranche magazine Rate pas ton quart. Aujourd'hui, on va essayer d'analyser concert ya Wenge BCBG JB Mpiana Papa Chéri. Comme nous savons tous, le 10 mai prochain, déjà JB Mpiana na Wenge BCBG mobimba bakoprester na France wana, sauf imprévu na Maribel. Je suis avec Alex Ngandu na ye nde tokomi kosolola masolo ya concert ya JB Mpiana. Si jean combien na moto aza na nsima bilili afongola ngai déjà, nazwa invité na ngai du jour, eza Alex Ngandu, le Benjamin de la presse. Bonjour Alex. Bonjour à toi, Gosse Dikambala. Bonjour na bainternaute tout bazotala biso. Bonjour aussi à mon frère Ben Mavembo na assistance na ye. Un grand merci na mama Fi, nafandisa bango bango bayoyebi kaka par rapport à G. Mama Fi, mama Masolo, ya papa Audace Milandu, mama Nicole Makakala depuis la Suède, Yon Nancy Dumba, la reine de plus 33, ma grande sœur chérie, big dédicace à toi. Président Jacques depuis Evry pour Corone, azotala biso, El Cornelia Ducy, Givenchy 007, moi aussi à Tembe depuis Londres, la prophétesse Paola la carte à Londres, mon vieux Michel Miyake, berger l'ami de Mava la carte à Strasbourg, Azaz Coaché, enseignant un moment, sans oublier champion maître Otinga Force na kati ya Bandal, toza pe na Bandal en face kuna, place toza eza salon Cabral, toza sur avenue Casse na couloir ya Mal Colonel, ah toza na boutique Cambistore, Cambistore oyo etekaka bilamba ya basi pe ya mibali. Kos Dikambala, Alex Ngandu mwana ba mère yeyo. Aza na tosololaka par rapport ya le 10 mai, nde déjà na oki olobi le 10 mai concert ya Papa Chéri na théâtre de gymnase Maribel, tosololonga ndenge ezalaka. Voilà, concert ya Papa Chéri na Maribel. Alex Ngandu, nalingaki to tobanda na masolo ya visa parce que yango nde ezalaka vraiment très important, parce que voyage, faut voyager, faut visa. Toyebi ke makambo ebele euta ekosalama na bamusicien na biso awa. Didier Lacoste toyeti komona de visa awa, concert ndenge nini a échoué par rapport à ça. Yo ozalaka mpe mingimingi pembeni na bamusicien ya BCBG, information nini okozala yango par rapport à visa? Est ce que bamusicien mosusu baza déjà na bavisa okoma? Bon, wana eza basecret professionnel. Soki bazwi, bakoki obomba mpo basala bato surprise, mais déjà il faut toyeba BCBG eza big deal, eza grosse affaire, eza orchestre ya monene, eza ya moindre te quoi, mpo mambo ya visa compliqué bango. Oyo nayebi, ce qui est sûr, déjà semaine prochaine, ba mardi, mercredi, parce que dimanche oyo eza concert de revoir na Atmo oyo nabengisi mpe ba ba amoureux tout ya la bonne musique bayoka bilengi déjà ya théâtre de gymnase. Déjà Papa Chiron apesa ba flash par rapport ya ndenge nini bazobose. Ba flash ekozala déjà dimanche ya le 4 mai awa na Atmo de Pullman. Par rapport à bavisa, ndenge olobi bavisa, oui, c'est que sûr BCBG eza na bavisa wana na biso. BCBG eza na bavisa, nombre nango opesa te na précision nombre te, mais c'est que sûr, par rapport ya fuite oyo eza vrai, BCBG eza déjà na bavisa yango na biso. Déjà bamardi ou mercredi ya semaine prochaine déjà ekozala départ ya BCBG mpo bakende na niveau ya France wana mpona kosala retour ya Salvator le 10 mai na théâtre de gymnase de Maribel. Est ce que to s'attendre lelo na ndenge ekomi bavisa ba 50 personnes, ba 60 personnes na ngambo ya BCBG? Kos'attendre na ba 50 60 personnes, noki otya yango te, parce que mutu na mutu aza na vision na ye. Omoni, orchestre na orchestre eza na ndenge nango efonctionnaka. Peut-être Papa Chéri omema orchestre mobimba te, parce que équipe eza monene, akoki osélectionner quelques personnes. Na sélection oyo asali, baza na bavisa oyo bakokende nango na France wana. Tozelaka te 50 mpo kinga nazwaki 50 to kinga nazwaki 40 30, mais oyo eza important eza ke orchestre evoyage, bakende koprester, nde oyo eza important makasi. Effectif ya ba 50 60 wana eza nango vraiment important te. Bokokende mpe 60 50, mais bosala eloko ya malonga te. Peut-être bato bakende na bango kaka mwa 15 10, basala eloko ya malonga oyo etikali mpe na mitu ya bato, etikali mpe ke non, 10 personnes wana bayaki, basalaki eloko ezalaki costaud par rapport à bato bakendaki 50, omoni mpe basala eloko ya malonga te. Voilà. Mais Alex, bato baza kolela mingi ya bato bazolela mingi, bamoral ya bonne musique, babi Papa Chéri après batemps ebele oyo ye azalaki koprester na niveau européen te, bamoni ye azozonga na Maribel na salle eza kaka na 800 personnes. Mais ngai, avant yo répondre, nalingaki tomeka mpe koanalyse, parce que tosala émission analyse. Salle wana ya 800 personnes, pourquoi na nga nayebi te, yo kopesa mpe avis na yo par rapport à ça. Papa Chéri, c'est évident ke awuti kowumela kobeta na poto te. Pour un début, mpona oyo obeta salle ya 800 personnes, eza mabe te, parce que ake nango, mpo nanga ake nango progressivement. Namonaki awuti nango na Chine, États-Unis, États-Unis, aya abeti concert ya bateau Côte d'Ivoire. C'est évident ke laka ozonga na niveau Europe, abeta 800 personnes. Tozomona Didier Lacoste na salle, même salle wana, azotia micro boye, bekoka nde tozongela ye. Donc c'est à dire que Aire moko mpe par rapport à sécurité ya musicien, et c'est évident que lokola awumelaki azobeta te, apreste na 800. Mais yo, mpo na yo, me bato bazoloba wana ke 800 wana eza na po ya Papa Chéri te. Okoloba analyse na Poids, nayebi te. Gos Dikambala, quand oyebi to analyse, nayebi te poids yango mpona bato ifalaki ezala salle ya ndenge nini, parce que 800 place, soki evarie, débordé, ekóma na 1200 place. Tokokende yango bongo. Et puis Papa Chéri te moto akosala choix ya salle, eza producteur. Producteur, tolanda ye déjà, explika yango mpe clair, abi concert ezalaka na mpona le 31 décembre. Ere aluka date mpona le 31 décembre, eh, pardon, ere aluka salle mpona date ya le 31 décembre, salle oyo emonanaki ezalaki vide, oyo ezalaki dispo, ezalaki kaka théâtre de gymnase de Maribel. Lokola déjà azalaki na souci ya date wana Papa Chéri asala retour, azalaki na choix te, apréféraki kaka bazwa salle wana. 1 800 place eza déjà monene. Déjà olobi ke Didier Lacoste awa eliaki ye. So totie kaka na Kine awa, village Chetemba ya espace ouvert, mais na asir te ekekoma ba 3000, ba 2000 mpe na ndimi te. Mpe kaka babilo mo lokwa ba 800 place na bavillage Chetemba ya bien. So tokende ngo mpenza bien, parce que ezalaka concert VIP, bato bafandaka, mais emelaka bato, baartiste congolais oyo baza base na Kino, bafanda na Kino, emelaka bango village Etemba. Soki tokie sikoyo 800 place wana, eza concert oyo Papa Chéri obeta, osala retour na nde toosolola. Mais avec quel billet, quel coût ya billet? C'est 100 euros, sans polémique. Toyebi bacoût ya babillet. Bandeko mosusu babeti, bamosusu babeti baconcert ba 35, ba 45, ba 30 euros. Ata soki batie bacatégorie, catégorie na bele mpe na bacatégorie na bango, bakomaki na ba 100 euros te. Mais Papa Chéri atie 100 euros, catégorie eza te, o fosse en or, o VIP, o classe normale, o première fosse, nini, rien, 100 euros. Parce que soki toyebi, totia déjà 100 euros multiplié par 800, omona déjà revenu eza ya ba 80 000 balles. Parce que soki totie na ba ndenge nayebi ke salle evariaka 1200 place, ezala 120 000 balles. Est ce que baproducteur oyo baproduire baartiste na biso misusu, revenu ya mbongo wana ezalaki bongo, bakotisaki 120 000 balles to 800 000 dollars? Tokokende yango bongo, omonake déjà différence ezali. Et puis 800 000 place, 800 place wana, to néglige yango te. Gos, 800 place wana eza mpe blague te. Wana eza déjà déjà coût déjà kano ya billet wana, c'est pas une mince affaire. Ah, eza blague te, gos. 800 place wana kaka yo mondo olobaki Didier Lacoste atie boye, epesa baeko boki obeta mpe sala monene. Mais est ce que boofrir bato le meilleur son ya bien, spectacle ya bien? Mais boke bobeti sala monene, toniye baeffort baartiste basali te. Mais tosolola kaka mpo toyebi baretombées oyo esalami na basalle oyo bandeko bake babeti ya minene. Toyebi bamosusu par rapport, toboyi na biso polémique, barideau mpe etiamaki. Boke bobeti sala monene, est ce que sala monene yango bopesaki bato baye totala wana bazalaki satisfait à 100? Est ce que spectacle ezalaki ya bien? Est ce que ezalaki au rendez-vous? C'est ça, son. C'est ça, c'est une autre. Bobetaki musique ya bien, parce que tose voiler baface te na matière ya live. Toyebi kote wana Papa Chéri asalaka blague te. Gos Dikambala, côté ya live mpenza, kote wana mpenza souve mpenza, asalela yango blague te. BCBG ezala déjà machine ya musique, parce que so otali ata baséance ya barépétition oyo azoposte na basnap na ye, ozosentir son ya répétition dirait eza déjà son ya concert. C'est-à-dire omonaki artiste azo se poumoner, azotravaille po pesa le meilleur. Bato baminimize 800 place wana te. Tolandi producteur alobi ezaka salle oyo emonanaki, mais après concert oyo ekobetama samedi prochain, bacontrat ezali, basalle eza nango akobeta. Kaka yo mondo olobi ke eza nango mpe bien, abandi yango progressivement, yele na 800, après aromata, aromata, aromata. Déjà Salvatore osala retour, baproducteur déjà na minute oyo batie miso basalle ekozala. Roger Ngando akende poto te, akende osani, akende kobongisa, kosolola na baproducteur mosusu après kaka concert oyo. Tozwa na biso badate ezala nango oyo eza mpe ke salle moko boye eleki mpe 800 place ndenge bato baolobela baolinga basalela yango lokola bakitisa yango. Non, bakitisa yango te, eya salle. D'ailleurs kutu ezalaka problème, ezalaka salle te, ezalaka nde obeta no musique ya bien. Eloko ezala no important no makasi déjà yango wana, beta no musique ya bien po bakotyo ata na salle de fête, bakoso obeti bien te. Soki obeti bien te, soki obeti bien te. Soki obeti bien te. Malesi nanu babi babi balobi bientôt là, tozo samedi prochain déjà nde eza makambo ya concert yango, mais pas de publicité. Manager, est ce que JB Mpiana azalaka vraiment nanu na bapage na officielle? Parce que bapublicité na bapage officielle ya JB Mpiana eza te. Manager, c'est comme si il fait pas bien son travail. Qu'est-ce qui se passe aussi? Bon, eza mpe constat oyo osali, nga mpe nasalaki yango, nasalaki yango mpe kotala. Toyebi manager actuellement ya Papa Chéri eza Baber et tout, toyebi manager international eza Beber et tout, mais ntango déjà ke ye moko acroise les bras, nayebi te, parce que ye te nde moto aproduit JB Mpiana. Yango amoni ke eza important te asala nini wana. Nga mo mpe lobi nafandaki, namekaki un peu koréfléchir sur ça. Naomona on dirait soki eza réellement kaka ye moto aza manager actuellement, azoaider vraiment artiste te, bazoaider artiste te, parce que nde olobi ka bambo bapage wana. Lelo oyo monde baartiste bamo évolue na bapage na bango na baréseaux sociaux surtout. Eza mambo ya kala te, nde batiktok ezalaki te, bafacebook bato bando s'intéresse nango te. Mais lelo oyo eza ke il faut artiste apubliaka bainfo na ye na bapage na ye lokwa bafacebook, apubliaka babiloko na ye na batiktok. Nde tomona baartiste mosusu baosala yango. Eza biloko oyo eza actuellement, oyo eza na évolution. Toki oloba teke Papa Chéri tofandaka bongo asalela yango te. Non, il faut asala yango, parce que moto mosusu mpo akozala bleu atali peut-être baémission na biso nde tosala te, mais omona na TikTok oki ozala mpe boye, amonaki page officielle ya compte officiel ya TikTok ya JB Mpiana, amoni ke baolobela concert, basali sport moko oyo ezolobela concert. Akoki ozape boye na Facebook, amoni page officielle ya Papa Chéri JB Mpiana, bapublie affiche officielle oyo ezolobela concert. Omona bapublicité wana mpe na baréseau ekoma kojouer rôle moko ya makasi. Ekoma mpe façon moko bastar na biso, baartiste baoma kose faire booster. Omona artiste akoki ozala na répétition, en dehors ya ndenge azoposte na basnap na ye, mais bakosala condensé moko, eloko moko ya ata ba 4 minutes, batie biso ata batemps fort ya séance ya répétition, ekosala mpe kitoko makasi. Lelo gos likambala to néglige yango te. Tomona baleki ya Papa Chéri bazosala yango. So otali Ferre Gola azo offrir bato barépétition spéciale na bapage officielle na bafacebook, na batiktok, nazozwa batemps fort ya barépétition, azosala yango. Ezobooste non seulement ye moko artiste, ezosala mpe, ezobooste mpe baartiste oyo baza kocollaborer, kotravailler na leader oyo eza lokwa JB mpe lokwa tolobela Papa Chéri, parce que en dehors baartiste oyo baza na bacompte TikTok na bango, aura oyo ekozala na compte ya ye moko mokolo likambo ki ye JB Mpiana ekozala différent na oyo bango moko baartiste bazosala. Omoni nde toza nde JB Mpiana aza wana. Soki lelo bato bacomprendre ke compte officiel ya TikTok ya JB Mpiana ezali, omona bato bakoki s'abonner ebele kuna. Ata so afungoli sikoyo, so kaka alobi ke compte officiel na ngai yango oyo, bato batia yango ka bato bacomprendre yango, akoleka bamusicien ne tout na baabonné. Pareil mpe soki eza page Facebook, akoleka bamusicien ne tout na baabonné, c'est-à-dire baabonné na ye wana nde bakozala ebele wana. Soki déjà bazwi vocal moko oyo eza exemple Joski Zola, Michigan, Zakoko ou Metro asali, soki baposte yango na compte ya ye moko JB Mpiana, omonaka ekolamusa musicien wana. C'est-à-dire côté wana manager ameka mpe kotala yango vraiment bien. Bazoyede artiste vraiment bien te. Ngai naoloba na clair, tozosala yango mpe kaka mpona intérêt ya artiste. Il faut artiste azala bien. Bazoyede vraiment artiste te côté wana. Soki eza ke moto azogérer baréseaux sociaux ya Papa Chéri eza manager, ngai na osenga bureau efanda eréfléchir, bapesa moto oyo kozala active, parce que ngai mona fani boye, naotala page ya Papa Chéri, eza nini, foto nini oyo ezaki. Lelo so okoti na Facebook, oluka foto ya JB Mpiana ya sika, neti hier nde azalaki na répétition, oluka foto omona nde JB alataki, bakanga foto batia na page na ye, omona foto wana eza te. Ok, déjà badéfaut. Na monde numérique actuel, eza ba défaut. Il faut baluka moto agérer ba réseaux sociaux ya Papa Chéri, ezala moto aza actif. Na osenga na ngai te, mais toyebi na bureau ya Papa Chéri bato baza actif mpona mambo wana. S'il faut bacréer compte ya sika, bacréer ata compte ya sika, babanda kolandela yango, bacertifie yango nde tomona bacompte ya baartiste ebele eza certifié. Donc Alex Ngannou, en réalité c'est tobi tosala en général, c'est-à-dire que Papa Chéri bacompte nyonso tomonaka JB Mpiana officiel, o JB Mpiana boy, donc eza ya ye te. En réalité toloba eza ya ye te, parce que yebisanga na bapage wana oyo tomonaka na bacompte wana, ye omoni déjà, omoni place bapublie affiche oyo eza ya concert, baconcert baatmosphère bakoki opublie na bango te, ça ne dérange pas, mais oyo eza ya événement, yo mo place bapublie yango. Ata ntango concert ezalaki ya randonnée fluviale, yo omonaki affiche officielle na compte nini ya JB Mpiana? En dehors ya ndenge tomonaki affiche esalamaki ka nde bakaki concert obetama ya bato, tomona yango biso tozoposte na bastatut na biso, baartiste bazosalela yango bapromotion, promotion, promotion bongo, mais na compte officiel ya artiste tomonaki yango ere aki obeta na Canada, tournée wana, yo omonaki yango na compte officiel ya artiste place nini? Omonaki ya babiloko moko boye, bato baotya yango ka te, mais esala déjà défaut epa artiste. Il faut baluka moto aza actif, bapesa ye agérer baréseaux sociaux po ebooster na coin moko to na bahorizon moko mpe boye l'artiste JB Mpiana. Eza très important, to néglige yango te. Gos likambo eza très important. Omoni barépétition nde Papa Chéri osala, bakosala biso ate eloko moko ya ba 4 5 minutes, batia yango na bapage na ye na bafacebook, na batiktok, voire même plus loin, bakotia yango mpe même na chaîne YouTube ya Papa Chéri. Eza ya ye. Est-ce que Papa Chéri aza na chaîne ya YouTube? Ouais. Chaîne ezali, kasi baclip ya bazebuka eza kuna ti. Eza kuna, mais omonaka chaîne ezolia te, chaîne ezolia te. Mpo nini bakotiela biso ata concert te? Bakosala biso mpe nde Papa Chéri abeta baconcert badimanche, ata so bakotia badimanche wana te, baconcert abetaki betaki ke équipe technique moko eza wana eaccompagnaki artiste, bazwi ata temps fort to basali symbiose moko ya baséquence ya baimage, batie mpe na chaîne officielle. Eza très important biloko wana tobeta ngo kara, mais neti nga siko lobi yango ntango tuni nango hier, vraiment edérangeaki nga makasi. Nabi artiste azo évolue ndenge nini, bato bazotika JB Mpiana boye pwani, or ke aza marque ya monene, ya monene. Omoni ka batiktok, bafacebook ani ekoma okotisa mpe balarde, ekotisa balarde. Or soki bazo active bachaîne wana, bazo active bacompte wana, yokanisi ekotela Papa Chéri 100 franc te, ekotele 100 franc ezala na avantage. 100 franc na so eza na poche musicien moko oki ozala mwa difficulté, kozala problème ntango osolola na Papa Chéri. So babeta concert, tomonaki ya 100 franc oyo ekotaki na YouTube to TikTok to Facebook, et permettre mpe Papa Chéri à résoudre mpe problème ya artiste moko. Eza très important, gos, tobeta yango kara te. Voilà, c'est très important. Alors en général, soki olingi osala synthèse en général mpona concert wana, oloba ndenge? Mpona bapage to concert? Mpona concert Ghana. Non, mpona concert déjà nga na koinvite bato bazwi no babillet te, parce que faut tozala clair, jusqu'à maintenant toyoki lisolo ya sold out te. Bato faut basomba babillet, eza très important. Concert po ezala concert, premièrement toyebi ke ezala rare soki baartiste baa likolo ya podium babeti, mais elengi ya concert ekomaka ntango public eza au rendez-vous. Omoni ntango artiste atiaka micro, basengaka nsima esala nini? Edose. Retour wana ya public nde epesaka concert goût. Alors bato basombi bana babillet te, bavrai vrai bakende osomba babillet, bakosomba billet na Fnac. En dehors ya Fnac, na place physique boye, bakokende kaka na place salle ezali, bakosomba, bakozwa vraiment babillet. Oyo eza important, bato basomba nde vraiment babillet, parce que déjà totikali na mikolo otanga. Lelo toza le 2, lelo toza le 2, totikali na 8 jours seulement pour concert ebetama. 8 jours? 8 jours. Tocompte lelo toza le 2, lobi ozala le 3, ti toma le 10, totikali na 8 jours po concert ebetama. Alors bandeko basomba vraiment babillet, basomba babillet. Oyo eza important vraiment makasi, beaucoup plus yango wana, babillet nde esombama. Babillet esombama. Alors mpo na yo, stratégie nini Papa Chéri akoki kosala cette fois-ci mpona makambo ya bapage, pour que tosi toconclure le likambo? Mpona bapage, il faut baluka moto aza actif, oyo aza mpenza actif, oyo akozala wana neti na barépétition, bwakanga Papa Chéri bafoto. Bafoto moko eza ya bien oyo kozalaka ye batie na page na bainstagram, na batiktok, na bafacebook mpona kolamusa image ya artiste. Il faut baluka moto oyo aza active. Nayebi ke message na biso nde tozosolola boye, Dirka mpe aza wana, batala, baluka bato baza active mpo bagérer baréseaux sociaux ya artiste JB Mpiana. À part wana, eloko nini lisusu na ngambu ya BCBG oyo ezotungisa yo, Alex Ngandu, etant que oza amoureux ya la bonne musique, ozomona ke mpo babongisa lisusu? Eza mo ebele. To enchaîner parce que tosala analyse, to enchaîner na biso. Déjà so tokei na ngambu ya tolongola JB Mpiana ye moko, parce que ye moko déjà aza ne JB Mpiana ana temps forcé te. Déjà défaut beaucoup plus mpe eza côté ya baartiste oyo bazo évolue na BCBG. Ebele balingi TV te. Or TV wana eza bien na bango, eza bien na bango. Lelo oyo, ntango papa Chéri alobaka ke nga nango ozwa musicien na loboko te, oui, ozwa musicien na loboko te. Musicien mo, il faut yeba ke nao travailler na BCBG. BCBG eza déjà grande entreprise dikin. BCBG eza grande entreprise. Il faut ye moko musicien wana amisala. Amisala ndenge nini? Bana banzembo bayembaki, baintervenir na basolo vocaux, mais lokwa baclip esalami te. Artiste, yo moko bima, yaka TV, miteka, yemba bavocal oyo osali, miteka, sala promotion ya yo moko, parce que na ndimi te baartiste wana bakokufa kaka na BCBG. Baza na bavision, bakosala bacarrière solo na bango. Parce que osala carrière solo no ndenge nini soki oza actif na média te? Tolelaka ngai na oki obenga artiste ya mosusu mwa otielo kilo ayaya. Tobetaki répétition ezalaka mercredi, jeudi. Soki obeti concert dimanche, lundi, oui, lundi c'est tout à fait normal, oki opema. Ntango opemi lundi, mardi, baréseaux sociaux eza, bainternet eza, créer trois émissions. Ntango ekota epa na yo, ekoti epa na ngai, ekoti epa ben, avantage ezala ya nani? Ya ye musicien, parce que parce que epa na yo soki 10 personnes batali, epa na nga 10 personnes batali, epa ben 10 personnes batali, elakisi ke 10 personnes mo baza kotoa ben oyo bayebaki ete basali nini, bacomprendre, batie eka. Epa na nga mpe 10 personnes mo basala nini, bacomprendre artiste wana, batie eka. Pareil mpe epa na yo. Baartiste bango moko bamiteka po JB Mpiana aza déjà JB Mpiana. Il faut bamiteka. Oyebi Gos Dikambala, na otanga nanga nkombo te, orchestre mo olingi eke poto, eza na artiste moko alongwaka, bazonga, azongela orchestre wana. Ere baosala liste ya bato bakokende poto, oyebi, baprésente mpenza leader liste, atalabi te, bolongola oyo alingaka TV te. Je jure, nazanga tata na otanga nde kombo orchestre wana te. Misa na tikala kenda mpe poto te. Leader mpenza atalabi te, ye te, botielanga moto. Batie motu nani oyo alongwaka, azonga mouvement. Quelque part biloko wana emotiva mpe leader. Leader afanda mpe boye, ata azwaki ntango otala te, ekweya te. Eh, oyebi ke kengani safa eleki émission mo ayembi fort, esali rage, parce que bafanatique mosusu ntango baotala émission na baosala nini, bakati baparti. Lelo batiktok ekoma koyede biso, bokozwa ataka parti oyo oyembaki, batielo na TikTok. TikTok ekotisa yango nde bavi mbango na TikTok ya moto wana. Okata parti wana, omona boye otalami 50 000 mpe epesi yo eloko mosusu, visibilité mosusu. Eloko baartiste mosusu oyo nga na comprendre na BCBG bazo comprendre te, yango wana nga napesa félicitation na Métro. Métro akimaka TV te. Soki obengi ye, tolingi totourne ne semaine oyo par rapport ya bamakambo tosololaki, azali mpe mwa likolo abiani, tosala yango na week-end. A mutu mpe ti arépété, répété, répété, acomprendre ke en dehors ya répétition to na concert na poto, il faut naleka TV, nasali, nalobela concert na biso wana. En dehors ya kolobela concert wana, ye moko azosani, azomiteka mpo ofandaka te na plateau boye. Tofandisaka te, toloba ndenge concert ekoleka ndeni. Concert, concert te, tokoyembisa ye, bato bacomprendre: ah, mais trois na talent. Eloko ezanga baartiste mingi oyo baévolue na BCBG, yango wana. Voilà, yango wana ezozangisa bango mpe makambo mo ebele. Alex Ngandu, ozalaki invité na ngai ya lelo. Tokomi vraiment na suka ya émission. Bato bako retenir nini na passage de émission ya biso ya lelo? So badédicace ezali, obwaki no bato mpo tosilisa. Voilà, bato baretenir que déjà la semaine prochaine BCBG ezoquitter Kin, equitter Kin. Baomona yango nde déjà tomesana, toza na aéroport, baomona baimage. BCBG ezoquitter Kin mpo bakende Europe. Et puis nazo invité bafanatique tout. Et puis président Roger Mel sensibilisait vraiment ba fanatique. Papa Chéri asali ba 15 14 ans ba biloko moko ya bongo, akendaka Europe nabetaka te, bayamba orchestre Roissy Charles de Gaulle wana mpenza ezala plein, bafanatique baye bayamba bamusicien na bango, bayamba orchestre na bango BCBG. Oyo asombi na billet te, asomba billet, parce que déjà semaine prochaine beko déjà nde toyoka poto eza déjà ya koningana, parce que Salvatore osala grand retour na ye na niveau Europe. Merci à toi Gos Dikambala, ndenge opasaki na ngai mpo tosolola makambo ya concert ya Papa Chéri JB Mpiana. Merci na bato tout oyo batali biso. Un grand merci na base ya Evry Couronne, président Jacques Bambote ebele place azali Archibald. Et puis ba bon séjour na la Suprême FM de longue jambe oyo aza actuellement na Athènes, Athènes oyo eza Grèce, azopasse ba séjour ne mikolo côté kuna. Merci aussi na boutique dame Bijou Molato na Kanda Kanda AD, référence ex Lambert de Paris, Megatop na India A63 sur Kasavubu, Megatop na Nyangwe 197, référence arrêt Major. Merci à toi mon vieux Olivier Nzingiti, papa na Super NG, le pauvre de la ville, Motomoko bien. L'ingénieur Dominique Kialanda, motema ya Mayolande, Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo depuis Luanda, bazotala biso. Boni Chachuma, le chinois noir, Motomoko bien. Ozia Kaki Kotazo, coiffeur par excellence. Ozia Kaki, coiffeur par excellence, azotala ngai. Ewing Mega, bambote ebele. Jibial Kadima, le roi des salsa, deux fois para canadien, motema ya Louis Coq, papa na Jaden depuis Ottawa, azotala biso. Sans oublier mon ami la millionnaire Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mère double, maman na Maïla Onia, motema ya bato ya président William Kona, on dirait libanga na ngai soki nango wana. Voilà Alex Ngando, merci na ndenge ondimaki invitation na nga lelo. Le plaisir est partagé. Voilà, moi je dis merci na Ben, eh, Ben mdam ta kamoli pena donc ba image au bon Alex Ngando. Ba una bonga la ngai mais ouais pour Alex Ngando. La gosse Candide Kambala mobala précision maboko peut-être soki ezali poto koma na banda na bino. Pourquoi pas na pesa pe merci na ngai na président Jacques na Evry. Na Lolo Timbiki na États-Unis, na Tandari Timbiki maman no mepenge na États-Unis, na Tonti Clément, Mayala na Dani Tambwe. Na Suisse wana na bebeb na Suisse na moni maman Bibi Kamba, maman na nga na su Chanel Motema, papa José na Bruxelles, maman Social Panita Mbula Keto na Paris. Donc voilà, naza sûr que libanga na omuta esilisi émission, tomoni ba émission ekoya nsima. Bye.